Wangetwizidi towiza watu furusa. Emfulusi wangetwizidi towiza watu furusa. Mambo mengi makuzungidi. O kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, nini oyo ngai mwana na yo nakoki lisusu kobakisa? Ba mama baleli. Mpasi ya mokili, Papa yo obosani yango te. Kasi biso bana na yo tokosengaka kaka lipamboli. Yo osopi yango na tango na Yeluselemi mposo oyo tozali mbotama na yo Papa Kisolokele. Nzokande na ba evenements ya minene Nzambe na biso yo okofungolaka likolo. Papa secret oyo mingi toyebi mingi pe toyebi te. Kasi Nzambe na biso. Solo poso oyo ezali ya komonana. Terme to kombo na yo papa kisolokele ba ya kala tango papa Simon kimbangu ozali kopesa ba kombo na bana bazali kobotama bino ba nzambe ba mbuta bakamwaki balobi ah yo kimbangu ozui ba kombo oyo wapi? Kasi yo oyebaki ntina ba kombo wana. Tofukami mokolo mwa lelo, totatoli nkombo na yo Nzambe Tata Kisolokele. Nzoka nde Kisolokele elingi koloba komonana. Papa, biso toza na kobanga te pamba te yo esi omonanaki. Monana na bitumba oyo nionso emonani na mokili. Monana na ba difficultes na biso nionso kobanda na nzoto mpe na molimo. Salela biso yo elingi bino, pamba te soki yo omonani na ba oyo bazali kobundisa biso, Papa, biso nde tolongi. Totie elikia mingi.